Voilà, bana monde entier, elenge ezongi na kati ya internet. Christina Rajabu, Christina Rajabu na bino na kati ya Tindika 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 nde number one ya bachaîne. Donc suivez-moi chaque jour sur Tindika Tindika na émission na bino ya kitoko Entre nous, hein? Émission Entre nous ya Christina Rajabu. Christina Rajabu aza kotoko te, boyebela nga naza esukuna te na kati ya Tindika Tindika, mpo awa nde makambo ya solosolo erataka te, hein? Tindika Tindika nde number one ya bachaîne. Nde bolanda nga chaque jour na kati ya Tindika Tindika na émission na bino ya kitoko, émission Entre nous ya Christina Rajabu. Nde bolanda nga na kati ya Tindika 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 kaka chaîne moko etikala mpona koinformer bino. Tindika Tindika eza chaîne moko etikala mpona kopesa bino bainformation ya solosolo. Biso okopiaka te, biso okendaka wana source kozwela bino bainformation ya kafukafu mpe ya solosolo. Biso olobaka bosolo, biso tofingaka te. A information nde information. Tindika Tindika eza chaîne moko oyo eza likolo mpe eza kodominer, mpe chaîne moko eza kofiakula bachaîne nyonso. Fimbu akoboya yango nani? Akoboya yango nani? Donc toza na kati ya Tindika Tindika, Christina Rajab kote boyebela yanga na eza esukuna te. Donc bino to bato bolinganga, bobalola misu na bino na kati ya Tindika Tindika, bolanda nga. Naza wana mpona koservir bino, naza wana mpona kopesa bino bainformation, naza wana mpona kosalela bino toujours mosala. Bolanda nga na kati ya Tindika Tindika TV. Awa nde world, awa nde makambo, awa erataka te, a tofingaka te, a mosala nde mosala. Tosala mosala kaka mpona bino, mpona kosepelisa bino partout bozwami. Donc bolanda nga na kati ya Tindika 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 Tindika, number one ya bachaîne. Voilà, chers fidèles internautes, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Tindika Tindika. Napesi bino mbote partout bozwami. Oyo eza bino Christina Rajabu na kati ya Tindika Tindika. Bino bato bolingaka biso, bino bato botalaka biso, en tout cas napesi bino merci na confiance mpe na fidélité na kati ya Tindika Tindika. Merci na Rifin Kisombe, merci na Papi Keli na kati ya Londres wana, baboss nanga. Merci na bino tout oyo bosala choix ya kos'abonner na kati ya Tindika Tindika, mpo yango nde chaîne moko etikalaka mpona koinformer bino. Voilà, lelo nayembeli bino artiste musicien Rice Matadien. Tozala na résidence na ye, apesi biso honneur ya oyamba biso na katikati na esika tobeta nde masolo kaka ya musique, ndenge musique na biso ezoévoluer. Donc tosola na ye na katikati na esika oyo. Napesa déjà mbote na invité na nga lelo. Bonjour Rice Matadien. Bonjour, bonjour la grande et bonjour na bato balandanga. Donc nalingi bango vraiment mingi, na solo bango de quoi. Voilà, merci. Bonne santé? Ouais, ça va très bien, ça va vraiment très bien par la grâce de Dieu, puis à travers ben nyonso basunga ngai de loin, de part autre, donc trop bien. Voilà, merci. Tosepeli mingi ndenge toyoki santé pepele. Papa, bonjour, se présenter mpe bana poto batala. Bonjour Christina Radjabou, la belle. Yannick Bola. Bana poto bayebi Yannick Bola. Pembeni ya Rice Matade El Rice de self made man. Donc Yannick Bola. Voilà, merci. Yebisa biso siko pembeni ya Rice Matadi, oza rôle nini ozwaka? Non, pas là, je suis d'abord artiste pembeni na ye, pas artiste. Son parolier privé ya ndako. Puis de trois, son artiste. Kati ya makambo na ye na orchestre, biso toanose so orchestre te, mais na kati ya makambo na ye, artiste na kati ya makambo ya El Rice, quoi, c'est ça. Voilà, merci, tosepeli. Parce que Rice Matadien, tomona mpe okende Nairobi, okende mpe Brazzaville. Yebisa biso, ezalaki bavoyage ya promotion ya album ezoya ou bien? Non, premier eza na bavoyage ya Paradoxe Didi, na kokutana na bamanager na Nairobi. Nakenda kokutana na producteur e na Brazzaville, nakenda kosola na manager na ngai te aza na Londres, ayekaki teke na Brazzaville. Ngai mpe nake, fallait tokotakota, totikatika Paradoxe te, totika wana. C'était quoi encore la chaîne Top TV et Ame TV, bachaîne ebeleka kuna. Donc moni batalaka biso afo bango mpe kuna bazalaka mpe na produit yango. Donc c'est un peu ça yango nakotaki kotaki kotaki. Voilà, ce que yebisa biso évolution eza ndenge nini, et puis disque ekomi déjà na niveau nini? Na moment naloba, album ekomi okende vraiment na suka. Donc nayemba ti nasalaki squelette e nango mobambabamba biloko ya mike mike. Donc nazelaka nde moment yango ekoka na bimisa yango mpona ba ebima année oyo te, année prochaine mpe te, mais kala te awa na bana apesa date te. Donc naozela moment précise. Osala biso kaka surprise. Nga na moto basurprise mo te. Paradoxe bomonaki no Paradoxe Matadi ndenge aza na asili, tout le monde disait que Matadi akei libela, mais nafandi na croiser les bras te. Ntongo pokwa studio, papa Dubai, Dubai tournage, ah tozongi pa bato wow. Non, c'est un peu ça. Na place ke naleka na banofinga na baba n'importe quoi, naleka nasala baconnerie na télé, na préfère na garder silence et puis na travailler. Voilà, merci. Ce que yebisa biso na kati ya disque eza na combien de chants, combien de génériques? Producteur a insisté ezala huit titres. Nga personnellement nalingai ezala kutu ata 6, mais eloko insisté huit, donc na autrement te. Donc. Mpo na travaillaka selon baprogramme nde bazoriente kaka nosala boye, sala boye. Nga na fonctionnaka bongo e nao travaille avant nano album ebima, nano na maxi single nanga mona osala kala te, po musique yango etengami mwa moke. Rumba, bato baza vraiment kose focaliser vraiment na rumba te. E naobeta eloko moko atielanga tio na lidusu, tielanga tio na lidusu. Donc kala te ezobima, natengami mwa moke. Ya Vincent Humberto ayebi, ya mama Jeannette ayebi mamu naoloba na pole bakakataka po bayokaki déjà. Semaine prochaine na tournage ya clip, après sortie nango, je crois à la fin du mois ya tona mwa nini, août, voilà, septembre, voilà, septembre, na fin du mois septembre na olancer yango. E nazotala so nakobwaka yango so na champ moko lisusu po paradoxe déjà les 12 ekokisa, les 13 plutôt ekokisa troisième mois. E totala nini Nzambe akomela mambongo, mais kala te bazozwa surprise lisusu mosusu ya Single wana ndenge ezoya wana, yebisa biso tielanga tio wana, ndenge molobi wana, yebisa tielanga tio na lidusu. Siko yebisa biso, obeti bastyle nini na kati? Rumba kaka ou bien rumba? Nigérienne, nasangisi yango na zulu moke e nabeti na ya biso odemba na biso. Ke mwa mopanzi wana libanda. Natengami moto na tielo boko boye. Natengami vraiment, natengami ya baje te, donc nayeba kaka. Baoyiba bola boma moto. Voilà, merci bana mona te. Bino boyoki babi bozwango kala te, bozwango kala te. Donc bozala motema kokita, bozwango kala mingi te. Sikoyo yebisa biso, na Rice Matadien tomoni Igo de la Forêt azo annoncé déjà Zénith na ye, moi un mot na ye place azali mpo bakombata batelemeli affaire yango, babi akobeta te, mais Igo aza déterminé. Moi un mot mpo na Zénith na ye. Le roi de la forêt wana père, donc nga personnellement namona tina koloba nini. Bacombattant bavie na biso de loin, boyebi tomeka na kokitisa mwa kanda moke, makambo yango mpe kotala boye. Nga personnellement ti lelo nayebaka te biso bamusicien totoma bavictime ya nini. Na comprendre te. Nga nakendanga poto te, nakenda poto ya baréussi, mais Schengen ma nanu te. Et ça fait trop mal, trop mal. Ma nanga olobela mamo te parce que ya jc tanga nalinga kutela beta ata masolo ekoma réussi, yo koma kota mambo. Donc naza na eloko ya koloba te. Oyo nakolobaka ke non, Nzambe asunga. Soki esimbi, na kobeta maboko. Soki mpe esimbi te, nakokisaka lokumu epai ya Nzambe parce que ye aza maître bacirconstance nyonso. Mais na souhaite le roi de la forêt ba bonne chance. Bana mai mpe bakende mpe basi retrouver quoi. Donc c'est un peu ça. Voilà, bien dit. Bana monde entier, bino moboyoki artiste ndenge alobi. Sikoyo obetele biso ata mwa eloko moko, mwa kapila moko ntango ozalaki epa de padre. De padre. Le padre, vous le padre. Ah! Kale porte bonheur nabenga vocalo. Bolingo na ngai olelisinga mingi na butu, die soleil olelisinga mingi na pleure, apeta balofe na ngai yaka mingi mingi na butu. Bebe, fungola na tala bomelinga nini, chéri, fungola na mona olatelinga nini. Naozi Matadien, naozi nabwaki mai na bilanga, ekomi na ntango kobuka, ekomi jino kosabama na problème. Fungola na tala bomelinga nini, bebe, fungola na mona olatelinga nini. Bebalela, bebalelaka lebele, bebalela, fungola na tala. C'est un peu ça. Voilà, merci. Bato bacomprendre que non, Risaï eza vocal. Donc coup de chapeau à l'impérateur de la rumba congolaise na chanson et puis opportunité apesanga na vocal, donc inoubliable quoi. Voilà, merci. Oregrette kokabwana na le padre, bien otrouve yango normal? D'autres fois les malheureux, bon, plutôt solo mina regretter te na kosi, ça fait trop mal, esalaka mpasi, mais tosanima esesopa déjà. Eza ye te aluka tokabwana ye, mpe nga pe te naluka tokabwana ye. Nde mokili nde moto eluka tokabwana nga ne e batonga na moni peut-être bandeko, en d'autres termes. Donc eleka quoi. Voilà, merci. Mauvais souvenir nini ogarda na musique? Mauvais souvenir eza kazaka oyo ngai Rice lelo balatisa ngai ke non, boye boye, oyo elobama wana boye boye boye. Omona ke non, baresponsable ekutu te, mais mikolo oyo ngai nakobenga mosusu papa. Akozala mpe mosusu baekara ba 5 ans, 6 ans, 7 ans na père aboti ngai. Donc aza papa leki mpo na nga. Papa leki, c'est un papa, non? Azozwa ma courage mpe audace mpe ya koloba mpe kofinga devant tout le monde, des millions de personnes. Donc esalaka vraiment mpasi. E nga personnellement, nayebi ke bazelaka nga mpe naloba naza wana te. Et puis omona mpe moto yango mpe azwi audace ya koloba n'importe quoi. Otali, ocompare, olobi kaka non, lui là, c'est une aventure. Et ça fait aussi, comment dirais-je, ezolakisa mpe comportement mpe ya na moto azo encadre bino na esika bozovanda. Donc bolakisi ma ezalaki no, ezalaka bongo. Moni nga, soki nga lelo nakoma boye, ezala mpona bainsulte te, ezala mpona droiture. Natambolaka na nzela moko ya bosembo, na évitaka problème. Et puis je sais comment respecter les gens. Yango esalaki nazala lelo LRH, naza lelo, malgré ke naza na mouvement moko te, mais naza indépendant, osentimaki no nao vivre mieux. Donc c'est un peu ça. Et gara, faut pour continuer, moi je fais toujours mon travail. Tosalaka lolo lokwa l'impérateur aza te, bokozala nini? Ata na ndenge ndoto ya bisika bavandaka, babulaka siko, ah, soki neti Ferre Gola aza te lelo boye, biso tokozala ndenge nini? Esa bacomprendre ke no mapapa. Bainsulte wana, ogere yango nini? Ntango ofanda vraiment, otala nde bazofinga yo, bazoba na makambo kutu oyebi te, bazofinga na bafaçon nyonso, ogere yango ndeni? Esalako nde? Nalingaka mpe soki otala yango te, mpona na motema nakodekone mpe nasala nabunga, mais na préférera ntango bango bafinga nga, nabosaka lalilelile lalilelilele oyele mama yala silaka tilo edusu boyoka. Voilà, merci beaucoup, artiste. Ndenge ya session, yebisa biso na modèle na yo na musique. Vraiment, modèle na yo apesa vraiment goût wana oinspiraka chaque fois ozoyoka ye, abakisa un plus na carrière no, eza na? E nayokaka bato ebele, nayokaka vraiment bato ebele. E na comportement, nga personnellement, na vie na ngai, vie na ngai Dicap la Merveille, côté ezaleli, faut tolobaka yango vérité, bavie na biso ba le roi de la forêt e bavie na biso Soufere Binadama, hein? Balobaka te. Padre mpe alobaka te. Alobaka te, bango nyonso balobaka te. Bino mo boyebi, balobaka te. Le roi de la forêt, nga na namona na nga te esika aloba na télé boye. Baleader oyo balobaka boye, omona nde bafingaka. Osoyoka bakanga le roi de la forêt nam te? Merci. Osoka bakanga président JB Mpiana to président Bazekwa nam te? Po président Fally, bakanga déjà nam te? Merci. So tolobaka na biso te, mosala, mosala vraiment. E nga personnellement, nalanda lokolo wana e tomeka na kochange mwa makambo yango. Bamosusu bakasa ete kofinga na télé eza nango bien, kitete eza bien, sala nao, mais en âme et conscience mpe en soi, yo mo ntango ofana obike no e baleki ngai. Voilà, merci. Ce que bon souvenir au garde à côté musique, du bon côté. Et bon souvenir, ça va juste encadrement, hein. Encadrement. Encadrement, que non petit côté basala ngo boye, basala ngo boye na l'impérateur de la rumba congolienne. Pour nga, bato bele baza comprendre. Nga pembeni na koloba ngo Eltons. Naza ko yotila nde moto. Ele kwa likala malili chango pembeni likala moto esalaka nini? Eh, nga naza likala malili mais ya mai te. Ntango batutinga na likala moto, nakopela mbala moko. Nga naza bongo. Soki tana bakala mosusu ozotindika, banda kotindika, banda obanda kotindika, epelaka te, ekati moto, ekati. So biso oza bato moto otiaka coup de pouce kapa naki e yango moni esala différence. Ekomaki no atala ye kutayeka lelo lolo biso kaka tozalaka eloko te. Biso kaka badiminaka biso, tokodimine yaza eloko te. Nandimi na ngai, mais yo moko kati na bikeno wana, keba keba. Bamona mpe barespect ata na ya respect na nde na longwa respect, manquement ekoyaka na nsima na wana, ezanga normal po eza ndenge na bango, ingratitude ya nango normal na monde ya musique. Donc c'est un peu ça. Mais coup de chapeau na l'impérateur de la rumba congolaise. Bamasa, bamasa na ngai baloba, bakoloba. Donc nga aza kuna te, moi je fais toujours mon travail. Donc kala te nabanda tournage ya clip na nga oyo. Eza nango défi te, mais nale nasuki kaka no. Voilà, merci beaucoup, artiste. Ndenge asololi na micro na biso, osala biso akapela mosusu, tellement ozoyemba bien, oza na talent vraiment. Tosouhaite oka ba bonne chance vraiment, okende liboso na carrière. Paradoxe, Mr. Matende. Bolingo s'il te plaît, c'est ma j'envoie ata poso na ngai na contamine basentiment na boyo tubanga beli na mokongo mpo na kraka ye ngai komwana bato naza nanga motema libanga te pimelanga supa mosaka kasi elengi ya mona yo te oh. Toboli chambre ya mu mopepa love nyonso ebimi sante ya mwana moto bwaki yango na poubelle beta tola cimetière ya bolingo na nga peut-être okoki osekwisa sentiment na ngai nabika ye madede na mesana kodiembelo manisi mokongo noleki diemba na elengi. Mon amour, pourquoi komi osalanga boye olivre nga na maboko ya bainfiltre Yasmine okati mosisa ya oxygène tumbe okotisi ngai na koma h nede okomi oboma ngai matendo okomi osala nga tala yokomi omema nga molue kiadie kiadie oyebi naza nanga bebe na bolingo sheri olesenga fufa kolala ya Karim Sukami ye ya mama Linda ye Colonel Pepe ya kopamba ngai. Colonel Pepe ya kopamba ngai Général Tango fonga banga te bobengelanga Sandrine Maua matadi aleli nani ayokanga ta mawa ndede okomi oboma ngai okomi osala nga tela yokomi mema nga munu kiadie oyebi naza nanga bebe na bolingo sheri olesenga kufa kolala po ebelisanga kibeka. Voilà, cher internaute matadien soki tobi tozonga na lisusu nsima ntango oyaka teste na Maison Mère oyaka na bafrère no mobe mibale oyeba esuku te bakende. Na Maison Mère nayaka na bafrère, non. Ekosala teste yo moko oyaka na motu moko te? Te, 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 nazwi basusi te. Attends, tosala teste mokolo mona Bercy tomatani podium jour moko et le président Werrason ntango alingaka abimisa biso abimisaka ngai Déplique fa Café Rhum fai toyema na temps présent mais ekoarrive na temps présent ngai na yembi te bamasa misato babima ti lelo nayebi te. Eza bafrère moko boye mibale babi boutana na bango Matadi boutana na bango nzela moko boya na bango Kine bosala na bango mpe test le même jour na podium na la sambo. Naseba te, franchement aucune idée, nayeba te vraiment, nayebi te kala mpe ba 12 ans passé, donc je n'ai aucune idée. Voilà, cher internaute, ko relation nini ozala nango na Héritier Watanabe? Ah, Gogan, rien, non moto ana kwene. Donc après ça bamaster nanga bana clé baza ebele badiego Milito nani lisusu Mishka, voilà. Donc baza merci baza kuna naoki donc napesi bambote ebele esika aza courage asa mosala kitoko baesika baki Abidjan non bana Abidjan donc ba bonne chance esika baza mpona bindulu ekozala le 8 sur le 9 boye ba bonne chance, donc rien à voir. Voilà, cher internaute, peut-être que ce programme na yo, peut-être voyager, peut-être toi, bah déjà calendrier na programme na yo. Naza na tournée à clip, tournage pardon, et semaine prochaine dans la tournage et après tournage, je crois après 2 jours après tournage na ke sous voyage mo na ke sous voyage mo mulaye nakende côté mo bona otanga kombo te donc babola balimisaka baozelanga naosaka 4 jours, je crois 4 ou 3 jours. Ebeta concert ou bien ba tournage ka ba clip? Nake kutana motu moko masolo nde ya ndule. Voilà, donc c'est un peu ça, on a déplacé moke. Et votre album est là, je suis en train de travailler, toujours en mode studio, dans notre travail cheval, na studio, na disque na bino. Nazo yemba vraiment, na yembi parce qu'il y a des très très belles chansons. Là, je t'assure, parce que ici, quand rumba ya Congo, on est besoin de lamba ma. Biso tozalaka toyeba code wana donc Makambo eza la grande, je te jure, e naosala exploit moko ya makasi. Banzembo mosusu eza wana, donc nako namo nde nakoloba te, mais topesa non chance na mwana biso, tobimisa nzembo oyo tielanga tio na lidusu, ezobima kala te. Donc bocomprendre. Donc après yango, basurprise eza ebele. Nga atravaille toujours na basurprise, donc nakoleka toujours mpona alobela yango. Voilà, merci, cher internaute. Boyoki kote okende, toyebi so kaka ke ozala attention mpona bakombata batomboki makasi, donc ozala vigilant. Te, rien à voir. Nga bayebi, donc nga nasala musique na mpona tout le monde, na bacombattant. Batomboki même na bapays africain, bao baza na Cameroun, Afrique du Sud, batomboki makasi lisusu. Oh là, donc biso même. Côte d'Ivoire même. Na Côte d'Ivoire mpe bacombattant bakiti. Oh, batomboki kuna mpe bakomi. Ka po atake beta kuna makambo oyo vraiment, nga personnellement nayebi te et je ne crois pas que na tour na biso ezala. Donc et puis nga baconcert na stopaki, na obeta baconcert te et na travail, non, na travail, non, nalingi te koma ke wo, non. Donc je pense et tosolola yango kaka. Donc par là nanga napesa so bato bambote, bato baya Vincent Humberto ya maman Jeannette, merci na basoutien. Donc on travaille toujours et Fatuma na Belgique, napesa bambote ebele. Et la grande Nzongolino, donc nanu la Roro, yo oyebi la Roro, napesa mbote ebele, mama na Brooklyn et mama na ba Keren. Donc bapeti nanga mosusu bazala, napesa bambote ebele et nabosani te, hein, mon manager Bienvenu Bobanza ya Bienvenu, napesi bambote ebele esika azali. Et na remercier yanga susu ndeko ya Bibi Swami, ya Bibi Swami, napesi ye mbote ebele, ya Bibi Swami, motema ya, hein, ya Bibi Swami, napesi bambote ebele esika aza na Belgique. Et namoni susu bato lokola ba Jeffrey Mantoni, le jeune millionnaire, je te salue de loin. Et boza vraiment tellement ebele, donc nayebi te naloba napesa bambote. Donc na remercier monde entier. Donc Yannick Kayenga, mon invisible, je te salue de loin. Et nabosani te mon général Def Defa na kati ya Nairobi, napesi bambote ebele, leve jene jene. Et nabosani te bato lokola ba nakolobela yango kaka. Donc Gile Botalos, bames condoléances esika ozali. Mais opesa mpe numéro ya contact, bao balinga mabanga, mwa basoutien, baencouragement. Et na remercier vraiment tout le monde, bato balinga mabanga. Donc numéro eza wana, c'est plus 243 81 760 44 70, plus 243 81 760 44 70. Appelez-moi, appelez-moi. Bato ba naza vraiment na baresponsable, bato kaka ba ya Willy, hein? Ya Willy Claude Jama, ya Willy Claude Jama, donc ya Willy Claude Jama, ya Willy Claude Jama, ya mère na ngai Bibi Swami, la grande ya Bibi Swami, ya Willy. Donc napesi bambote ebele ya Willy. Bato kaka bakai Kayembe, nabosani te Kai Kayembe. Donc baolela bachanson so ya kala te, la grande Miss Dede Matondo, fi ya paradoxe to paradoxe bango kaka. Donc yo yebi na remercie, vous êtes tellement nombreux. Et Ramsès, le tigre de Falta, je te salue aussi. Donc trop ok, bao tout balinganga Angola, partout dans le monde. Voilà, cher internaute, Brice Matadi, tokabwana na eloko wana Carlito, et ça vraiment bainternaute plaisir place baza. Nzambe na ngai, Carlito wa Carlito wapi? Nzambe na nayembaka biloko ya Carlito. A nga Nzambe, ntongo etani ye, moi mozelelelengala motema ye molili makasi, ndeste kaboli banzela, kasi moluka zwakanga na vandela porte, fongola motema ye, liberté ozwaki ye lokola mwana nalizaki kosakela kozongela mama na ye, toyika kere nawi ye, bolingo esilaki te na motema lawi ye, babotolingo yokola mongo kinsala ye na Nzambe oboka mosolo lokola malai ya mokili, balokota po boyeba valeur ya bolingo napesaki yo. Donc moi mikolo motu ndenge eza vraiment saturé, na plus de 20 quelques chansons déjà fini. Donc naodoka, nakangi banzembo wana to bayelenga, donc ebelisanga motu, banzembo mokima ngai. Donc ekomi osenga fo na clôture ya ngai, banda siko korévise oyo ya kala taka nde maloba mokimaka. Donc na plateau et parlant ba Yani, fo boyede nga vraiment, nazongela so barépertoire na kala, po ya sika ekoti mwa trop, bamélodie ya sika ye mwa mingi et nalingi bino vraiment mingi. Donc j'ai fait seulement mon travail. Abonnez-vous dans votre chaîne qui est là, c'est El Rice Official, El Rice Official. Bosabonner ebele, botélécharger chanson na bino Paradoxe, c'est une très belle chanson, eza na baplateforme nyonso. Donc nayebi te, nakoyebi so vérité mateno, ozali bébé nanga moko, tu m'as vraiment marqué, chéri de nanga, ndede nanga, ndenge okotisi ngai na molongo ya bamoure. Je suis près de toi, je suis fou de toi, je plein de joie, dédé de n'avoir jamais connu d'autre que toi. Donc nzembo na bino yango na botélécharge yango donc. Voilà, chers internautes, bino moboki artiste ndenge asoli, donc bosabonner na chaîne officielle na ye, bosabonner ebele ebele ebele, El Rice Officiel TV. Donc TV, bosabonner ebele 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 na El Rice Officiel TV, bosabonner kuna ebele, esala vraiment artiste na biso bien, papa. Christina la Belle. Bon, bana poto, bambote ebele, Dele Matende, Miss de London, Miss de London, Paradoxe. Bambote ebele na yo. Et puis il y a Vincent Humberto, il y a Maman Jeannette, il y a Eva Tumba na Belgique, Criso Kamanda, garçon Paris, et puis Christina Radjabou, bambote kaka na yo moko ndenge oza wa. Bana poto, album na bino oyo ekoya vraiment. Tomikumisa biso te, toloba mpe ebele te, mais bocomprendre kaka keno El Rice de self made man aye na makambo na kati ya musique ya Congo, parce que toyoki mpe trop, toyoki mpe bato moko mpe trop, mpo topesa mpe mwa voix mpe ya sika toyoka vraiment. Biso babola, tozalaka bangamba na bino ya travail, on dort pas, totravaille chaque nuit, matin, midi, soir, on travaille toujours avec El Rice. Normal, bozala calme, bord na bino mpe ya kala mingi te, tozala tielanga tio bobina fort, eza bino ya mabe, eza fort. Apesi mbote na Dede Matende, Miss London, Miss Paradoxe, bambote na trop trop trop, mama na Nisina Ezekiel quoi, bambote na yango wana vraiment. Obola bwaka nga te, nga na bwaki wa. Voilà, cher internaute, tokabwana bino na loyembo lisusu. Talaka toyambi artiste, ezala bongo, elekanaka bongo. Dada Mbuma na kati ya Bundes, napesi yo mbote. Place oza kolimuluma na Belgique, napesi yo mbote. Vie Kissinger, mwana yolo ya soloso na kati ya Moscou, maître Sami Mpongo, napesi yo mbote. Flore Diangwana Mami na kati ya Moscou, napesi yo mbote. Bato to balinganga, Bob Amos la taille olympique na kati ya Paris, napesi yo mbote. Bino tu bato bolingaka Tindika Tindika, bosabonner massivement, bokonti kotala biso, bozala toujours wana. Nga Christina na bino, naza toujours awa, naosala bino kaka toujours mosala, kaka nde mosala. Donc voilà. Paradoxe, elenge ya mafuta tabalia na moto, mon bébé, elenge ya fritele na mayonnaise to ketchup, elenge ya bolingo se na moto oyo olingaka, colonel Tisekedi. Moto nyonso to na vie asouhaitaka positivité, mais na sala dépistage wena ezalaka résultat ezala négatif. Mpona ebongo opesi ngai ya positif, ofoshi résultat, love na nga okomi obomanga, love na yo ye ekomi osala ngai pasi na motema. Tala yo, okomi omemanga Pamela Meladel, ndede yokati mosisa ya oxygène. Pourquoi yokotisi ngai nakoma ekiadie vesambeto stério lesenga fufa kolala mama bokera lemba mawifine kasongwe Yanike Bola bolingo ye, c'est un plaque, c'est ma janfoi lata poso na ngai na contamine basentiment na boyo tobanga mbeli na mokongo mpona kraka ye ngai komwana bato nazalanga motema libanga te, pimelanga supa mosaka kaselengi ya muna yo te. Tobuli chambre ya mu mopepa, love nyonso ebimi sante ya mwana moto, bwaki yango na poubelle, betatu na cimetière bolingo na nga. Peut-être okoki osekwisa sentiment na ngai napika ye. Madede na mesana kodiembelo manisi mokongo noleki diemba na elengi mon amour pourquoi komi ozala lalo ye olivre nga na maboko ebinfiltre. Yasmine okati mosisa ya oxygène tumbe okotisi ngai na koma danger Dede okomi oboma ngai mateno obomala ngai tala yokoma omema nga munu kiadie bomaka moto bomaka moto. Voilà, cher internaute. Bino boyoki artiste ndenge azoyemba, bosoutenir artiste na bino, bosoutenir ye vraiment, botélécharge nzembo eza déjà na site officiel. Ouais, merci. Donc nzembo ezobeta fort, donc na miniti oyo na Kini bakosa te. Eza na plateforme nyonso, Paradoxe soke même partout. Naosepela parce que omoni batalaka musicien boye bamombaka matadi azalaki na bavoka. Ah! Parce que bord nde tozosala nde ya koloba kutu ya te, tobose kaka tobose. Donc bana monde entier, El Rice, the self-made man, I'm here. Donc now travail bozo Africa Moja, Africa Moja, tielanga sur le dossier omatamela te. I like Africa Moja. Can you sing Africa Moja? Donc kala te bozo Africa Moja, tielanga sur le dossier. Voilà, merci. Merci de soutenir artiste na bino. En tout cas, na bino to mde roka bon ezaka bon etikala bon, bo soutenir ye vraiment. Bo télécharger nzembo na plateforme nyonso eza déjà na bo télécharger et puis bo s'abonner na chaîne officielle ne esala tellement kitoko. Ngana bino to kabon to kutani bala sima, bye.